Merci à la Soya. Congo TV, pourquoi pas dans Congo TV, on est forcément la patronne. Allez, on a mis toujours au pas d'antenne qui est ma soeur Congo RDC, on se souvient à béton les lots. On a mis moi si mon corps a commis à l'isolo, tout bien que maman pizza. Avant l'isolo, ma lame ou les gars, na kati ya moka Congo, le lengeni, oyo bato mosu soza, baka makesika moko. Et puis ba kimaki ba yeko yesu sika moko quand même quand la kati Congo RDC parce que le yébi des oh est-ce que pour les indi en tout cas, tu as un tout le monde a rappelé un problème qui a mis les lignes chez la société Congo TV. Les gens qui ont la patronne, toujours dans un rapport à Congo, Masula Congo, tout bête à l'Isola Congo, tout Bonisa Congo, tout Tombola Congo, Naïla Tombola Congo, Yo Tombola Congo, Bissos Tombola Congo, Newana Congo et Kolo Mama. Le but a fait aussi que la fatigue béton pour Azar, président de la République, et bien Yo Kozo Talangaï, Yo Zolananga Katangwe, Wago TV et Moussa na pays à Congo, c'est très important. Raison pour laquelle on peut pas que maman Moko Oyo Azali Moutouazo soutenir vision il y a chef de l'État et Félix Antoine Tshisekedi il y a une machine à plateau Oyo a ultimo sika bisika Oyo a passé mais a bien encore qu'on va la sika mon côté mais à tiens le mot qu'on fait que aïe ba kosunga Congo na biso et que les bossu mon antengi vraiment la caméraman na biso les condomés merci à toi aussi parce que la monnaie déjà aussi matos sur les autres bateaux na dit pas d'intérêt que pour ba yo pas comprendre ba yé ba passe nous dans la kata Congo vous ne faites pas la biso invité la biso na mon pour aller. Bonjour maman. Bonjour maman. Oui, nakanisi ezamba liboso na yango na plateau na ngai bato oyo bayebi yo na noté bakolinga aussi présenter oyebisa bango kombo na yo et puis to continuer lisolo na biso. Merci maman. Na limo ya linga na plateau na yo. C'est bien comment na yo d'abord pour la gentillesse na yo. Na limo ya linga. Na bengani na kombo ya Luluwa Chantal. Naza mtu akana. Mama na ngaza mtu akabe ya kama. Naza mama ya bana 10. Wow. Imo baba ta fatigué top. Bota la tête. 10. Félicitations. Oui, naza mama bana 10. OK. Malgré au mi bate la nene na mi bate puisqu'à to boti 10 au koti kala wana te. Vraiment. Il fallait ça l'effort. Poza moi comme ça boti bana mi balé, aboti bana mi satu. Mais ce côté là au moins net maman ya kala anuni akubuki oh mais ngai na tikali wana te lokola bayembi ete na tikali wana te na continuer kaka. Félicitations maman na ndenge vraiment au talisi biso le ndenge na yo tuntu bitama pe lisolo na yo ko obotama na kisasa to obuta kileka na ngao yaki kisasa bon ngai abotami na kala na koleli na kana zola tamu na botami na kananga na koleli na kananga babalinga mobali na nga mininga ti na Kinshasa tamu na komi na Kinshasa alakisinga pa baparent na ye apa meminga na Chikapa tofandi moke na Chikapa apa meminga akamoni tamu na komi na kamoni nde siège na biso sikoyo Fali na kamonia na mobali na nga azaki diamant fer. Tama na kutie avant bala nga déjà asombaki déjà lupango na ye atuminda ko ya munene. Tama atuminda kwa munene na lobi siko banda kunyonso ekotikala kaka boye bakamari mobalala tokosala nini na banda ko etikali vide boye ototongi malamu si. Ya lobi te fallait avoir na boutique on a des poids ciment, on a des pharmacie. Nana le bité, na moni ezomela. Pona nga. Mwana na nga ko kene Kinshasa te pa ba ko na kita. Malamu to sa l'école. Ya le bité, wana na kamoni. Nana le bité, ya le bité to sa l'école, te nga bité faut to sa l'école. Je discuter na ye vraiment. Comme moi si en kasi so komoni eloko mo boye pour soutenir foyer na yo il fallait telemela ngo ezali te soki mobali alobi na yo tika yo mbala moko otiki olengi te mi baba bino baluba soki mobali alobi non etika la ka yo changeaki yango ngana changeaki ngana moni ke non
ekoki kotikala boye te ndako omoni camarade na ye auti epai na ye na mwasi na bana aye na likango alali na ye na ndako wana etikali neti hotel ngana alobi te il faut tochanger stratégie olobilobi kuna mpe tokotikala mpe baparent ya balibeli tokoti ekole ye alobi soko kosala ekole sala na ndenge nga na kotya ekole na kobanda ofuta yo atya neti nakoma neti locataire na yo nafutaka po bandako ezolala eza vide na fabrike bana wana na bandaki nga puiske na préféraka bana maternel bana mike po eza te natongi ekole mbala moko ntina 6e des humanités ezalaka te natangi mingi te me nzambe apesi nga sagesse olanda mama na bandaki na bana mibale nazwi kaka bana bavasin iplete wana na kamonia ezalaki na kamonia nde nabosani date wana akoraple yango soki nakangi bana kosala yango me nayeba toteki un jour ekokomelanga boye abandi na maternele inscription ebandi mobali nanga azoyeba te inscrire bana nazalaki na bana 3 nayebisi nani directeur nanga azalaki moto ayi depese azalaki moto ayi depese abanda koya kosenga mobali nanga mbongo chaque fois mobali nanga akomobomba na ye osoki ayebise naza te ngake te ngana kokosa te osoki okosi te soki afandi wana okopesa ye mbongo nga alobi te nga nafona solola naye ai papa akoti atuni ye papa mosala nini osalaka na vi na yo abeteli nga histoire na ye ti ndenge akomaki enseignant esika ntango akomi ka place ya enseignement nde nakangi ye malamo na sentir kati na nga balobi telema kaka wana histoire nyonso mosusu wana kola telema kaka na place ya enseignement wana telema nalobi sikoyo nalingi okandotanisa wana alobi ata sikoyo nayebi te ekende ozwa mbongo ekende oli ayaka lobi nayapeswa mbongo osomba tableau obanda na ye na aye lobi 6 heures apesi mbongo asombi tableau asombi peinture alembala moko lobi ekauki ayebisi nga nini nasomba boye nga mpe na komplete yaka abandi na mwana na nga ye moko ya mwasi oyo ayambi makere mongo mwana nga mwasi wana okomona bafoto aza wana ye moto apesaka ye baparole apesi ye na fleur ozomona ntango akoli deja abandaki na ye na 3 ans maternel ti naye komona mwana aza ye moko azose sentir mal à l'aise nabandi ozwa bana bavoisine nalobi awe epa nanga kaka français chiluba epa na bino mwasi atongaka ata obandi na chiluba okosuka na anglais okobanda na chiluba okosuka mpe na français ata otangi mingi te ye moko akotya loboko nayebisi enseignant nangaki kaka français lingala te mbala moko mpe epa nanga nayebisi mobali nanga mwana oyo kaka français lingala te tobandi bo bana nyonso bazwi epa nanga naza na bana ebele bamosusu baza na bakadwa na bekole ebele soki ke tobengisa bana nanga nyonso tokosala propagande monene naza na bana ebele mpenza bakomaka bakotaka na whatsapp soki ke émission na ngai ekomi na suka soki ke bobengeli nga bana na ngai na baparent okomona motuluku okolukela nga espace sikopo bango sikoyo tomonana na bango mpo ntango tokima bitumba bango bapalanganaki na bandi na ekole tokei namoni siko ote kuna mobali na nga jamai ezomona lisusu te nakomaki na 300 et 200 bana 200 namoni nakomi na 300 nakomi na 400 nalobi te tofongola kese nafungoli kese mpona bana kotya mbongo kaka na kese mobali na nga bana osiko kodefanga siko mbongo ntango alingi achange mbongo ya dola namoni mwana ya mosala azokenda 300 dola akechange nabengi ye na mopanzi yaka okenda mbongana nakechange okechange yaka na mbongana nakoti na ndako tofungoli kese natangi ye asali mpe surprise akotelinga na chambre akotinga mbongo ebele na o mbongo ya wapi nake kasi mbongo akole mbongo ekole ebele bo ifo mpe nakota moni kopo ezosima nake te okokota te okokota te natangi 300 dollars na charge mana mosala ki nazwi 300 natie na kese natangi nayebaki kabelo te nayebaki kotya basili te nayebaki kotya manzaka omoni manzaka nanga nazotouche mbongo ebele
mais nazalaki d'abord souci na ngeza que na bature na puisque soki na cheka belo soki na cheba si soki na zui lisu na ngai ya propre oyo na bakisi lisu mosusu oyo komi lokola nyao wana bele na otanga ngoma na ripoti ngai vraiment vraiment intéressant balobi bato bakabelo bato basaka balenti osaka manzaka donc avant otia biloko wana fo nano obongama bien donc mama bane kobongama nano oui na bana kobongama mpo nayebi ke nakosuka te omwani mwana mwasi wana alobi ke nasuki wana te aye mpo na ngai nayebi ke un jour nakozala couronne inakozala couronne fo nabongama nano mpo mwana mwasi wana abongamaki nano abayeba te mona sikoyo koline esalaki bino bolonga kasi nzalaki na kamwanya bokunga eloko esalaki biso tozalaki na vie ya bien makasi sikoyo nase retrouve bazosignale ngaki awa vie eza bien te lisusu oyebi ke soki ozosimba mosolo na maboko okozala cible par-ci par-là oyebani ke moto oyo epai na ye bakonzi bakotaka epai na ye bamonaka ye boye na kati ya mboka bayebi ke soki moto akoti bayebi ke moto ya mbongo afandaka place wana soki likambo ezali fale basignale ye nokika baye kopesa nga nungunungu ke oyebi ke mboka eza bien te ngaki eza bo bien te ndengeli nga na fani nazalaki a lese soki otali epai na nga kondima te komona na bilili bateatre soki ke bakotiango ntango namoni bazoyebisa ngai epa bato mibale misato baye lisusu kobenga ngai lisusu mpo na funéraille ke awa réunion ezosalema bitumba ekozala makasi nga nalobi ekozala makasi na modele nini longwa na mboka nalobi ifale mpe kozala malamu na bato ezala bakonzi oyo bafandi na bakiti ya bokonzi wana ifale mpe bayebake bato bazanga ntina bazalaka mpe na ntina ozomona bato oyo basinyalaki nya bato oyo bazanga ntina oyo nga na bane kosunga bayoki mpe nungunungu baye kosinyale ngaki longwa na mboka kotala ndako kitoko te kotala misolo na yo te soki oza na mbongo zwa kaka mbongo zwa kaka bana bima na mboka oyebi ke natali ndako natali ndenge na meblaki garderobe na ngai natali bazungu na ngai ya kitoko nasombaki na ngola natali baparent ya bana na ngai natali bana na ngai titala nde nzoto ezosalama malima nalobi te nakoti na ndako lokola mpe nasambela mingi nabisi nzambe yo olobelaki ngai ete bitumba ekokota na mboka mais est-ce que c'est vérité ke bitumba ekokota nazokana kati nanga bazobisanaki ebimaka ngai bamasho ya katolike ebele bayebi ngai puiske nakenda koyebisa bango rêve moko boye nalotaka basalelaka ngai mpe mese na katolike bayebi nga ntango nazoloba boye peut-être soki baza prêtre bakoki kobenga ngai nasignalaki bango ke naloti balakisi ngai balakisi ngai boye mais esali pas même 3 mois 4 mois namoni mpe bitumba basignale ngaki ezokota basambeli nzambe ayebisi ngaki bima na mboka kotikala loti te kotala biloko te bima na mboka okezala te mama nazwaki kaka bana na ngai jete nga natikaki tu bansenya na ngai nalakaki bango te mpo bayebisaki ngai ke nalaka motu te wana nga nafandi bo bazosanga kolaka ta motu te nazwi kaka bana baninga mosusu bao bazalaki mpe suble babimaki mpe omoni kati soki oza na motete soki ata oza na mbongo te ozovivre na bato ifale kozala malamu na bato ata oza na mbongo ata oza na mbongo te mpo mokolo ya likambo okoyeba nani akosungani te ozomona mokolo ya likambo ekweli yo boye okomona moto oyo aza na ntina te aye kosungani donc esalemi ke ntango nakeka minisa wana nakoti nasambeli bayebisaki effectivement longa na mboka nazwi kaka bana nabimi nasali pas même 3-4 jours nayebisi yo ke bitumba ekoti na mboka yaka mona nsapu nayebisi yo ke basi bakufi bana bakufi baeleve na nga bakufaka nayebisi yo ke baparent na nga mosusu parent ke kose retrouve na chinota mwana koto na chikapa na zamba bana bazokufa na mai oyo ezalaka ekotisaka
ezalaka neti potopoto wana mai edindisaka bato wana odindi ozokende omutu etikali awo ozope soki moto aye mpona kosauve yo ke akufi mpe donc na perdraki bana ebele bapare ebele bato mpe ya mboka ebele bano bayaki kotika nga mpona longwa mpona koma natikapa nazwa vol naya na bana bayebisi nga ke mere ndenge ozokende boye kende kolia susu ya pembe komeka jamais kozonga lisusu soko omeki kozonga okomona makambo kosalema na ndako notokezwa nini naki okezwa nini na ndenge nini ote awa ndenge ozokende bandato moyika kozonga lisusu te mama esalemi ke na perdraki beaucoup mobali azalaki mobali nanga bana kotya tembe azobisa nga na kokende te nga na ebise papa deja likambo emonani eza mabe basoda oyo toza na bango na mboka baza lisusu te bapolisie baza lisusu te na minute oyo nazomona bilongi misusu mpe nazomona munduki moko ebetaka mama mboka eningani nga nalobi munduki oyo ebeti boye eza sini banda tofandi na wasoka munduki yabo donc munduki moko eningisi mboka mobili ngaki awa na kofanda lisusu te yango namemaka bana na ngai nakoya nayaki mobali asika te toyaki na mobali na ngai ayokelaki na alobi wi nazondima nakende azokende azotala nakomoni seri ya lumumba ndenge bakangaki lumumba sikoyo azotala azotala kasi nayebi histoire bien nayebi natalaka bafilme ndenge azotala mobutu bane bazofina benza lumumba nde bazokende banyamoli ye mokonzi munene sikoyo akufelaki mpona nini mpona mwasi nayebisi ye oyo akokufa te ngai akokufa mpona mobali te lumumba akufaki mpona mwasi mpo abengaki ye ngai nakoya kokufa te mpona yo ekoma bisila sa na boyi nalingi natikala loti te yaka tokende tokomi na ye awa tofandi me na modele ngai na bano oyebisa bandeko na yake namoni mboka eza malamu te awa tokomi awa na moke na yaki nango yango nde bandaki siko mouvement na ngai ya koluka puiske ntango kokoma na mboka komilese te komitika te puiske nzambe atunaki na moseke oza na nini alobi ke naza na baton wana nde commencement na ye ya kosala baeve bwaka yango na se ekomi nyoka yango moko ebaluki atya loboko atye boye maladi ebimi bizongisa maladi eza lisusu te ye moko alobeli ye na nzete ya kokauka boye ya mobesu boye me omoni moto ezopela donc soki nzambe alobi na yo ke zala mayele zala mayele mbongo nayaki nango nde ezungaki ngai yango nde nabandaki siko na moke nabandaki na makeni nalobi te mama ozokontinue ntango obimi estce bolukaki ata mokonzi te kolobake biso bato tobimi na mboka toye maboko na makolo mboka kasi tozalaki kuna eza ya koyinda bolukaki ata bato moko mpe basunga bino mama seri toyaka mama moko ayaki epa na biso asali liste tala molai azalaki mama ya wapi alobi ngai naza moto oyo batie pafa tie epa ya kabila mpona luka bino nyonso bato bakiri litumba ayaki aluki biso luki biso bayebisi adresse na ngai aluki ngai amemi ngai akei na nga namemeli ye bana mama anaki akomikomi biso bakombo amemi biso soki na ville kote mobali na ngai nde ayebi kote wana ngai nalobi ngai na kokende te kote ozokende ozolia kaka misuni ozotonda bapeso mbongo ya transport $5 $5 yango ezosuffire yo te okoma na transport mama nazoliesa kaka bango ti ekomi baya kovisite biso bapesa biso ate esika boye ekomi boye akomi liste molai azokende kopesa epa président mama nasala biso makambo ti lelo tomonaka ye lisusu kaya yango nga moko ntango navandi nalobi te
nana kotikala boye te. Ok, donc continuez tant qu'il mon bon, vous allez faire la bonne Dieu, on va les quitter. Voilà. Après, on va la poser qui vient, on va qui va ça autrement exact. Exact. Donc on a mandé au biba qui nango et au côté na masolo ya au lieu ça. Na côté na masolo na lobi na bosuka wate. Na tindiki ya kuna abana kusala maji kablo. Lokola pe kuna pe na kola pe na makamkisha shika. Ya côté na kamaji kablo tuba savon, tuba nini mkemi ngashi kona ke na makemba. Na sobi makembo bachaka na mipikuana. Abandi kokata. Koteka. Muni makembe matisinga kama enfant. Na komi lisusu mutu abido ngola teo batika kana sewa na te. Ona bana yo kasoni te bane bere ngana tiese nganani. Azana basemeki na bazana moyen. Et jamais na betele pas que pesa na pas tout na nga botela biso bana. Oboti bane bere bosuya ko pesa biso charge. Malamu jo moko d'abord ça la première pas. Po baya ko cha deuxième pas. Ezate otike loko na se nano tomboli atate. Otie atana au genou debo na atana kalifale otie bo na genou. Osengi secours. Ya ko tombo sangai. Mais yo nano tomboli atate. Kaka boye ba pesa yo te. Il fallait yo moko d'abord ça la secours yo moko et au sala d'abord et première pas deuxième pas la signe. Yango na koti siko na makemba siko na bandaki kosomba ya ba régime wana te. Na mani siko na koti na mipiko. Na koti na mipiko na mani na matimba la moko na koti siko na ba régime. Na komi na régime na komi pe kokende wana kamombo na saki. Wana na simbi saki. Atene na simbi saki ko wana na simbi saki. Akini pe régime na kokaki kotuna te. Wana bandaki nanu na bidongolo ekata na gotango bazo longola na mutuka. Omoni makembo ekweyaka. Bano banemelaka bato makembo wana mona ase akasi bayebaki ngai. Omona tosali sana mkotori. Asopeli na somi siko na koma siko na régime. Donc na komi na régime na siko poa. Na komo mio kasiko kama po ye. Allez, na lobi ya kusuka na makemba tena koti mikate wana. Abandila mikate. Bayebi nga partout wana sia wanyoso bayebi ngai wana makemba na mikate. Abandaki ya ngoka alao. Asali mikate na makembe na chengu bawana. Natana lobite. Kama mbongo na kesi na moni deje bibi potang mama mayela sala kamusala. Olea ko bakisa garde na mona kabatu bazolela. Akime ngana mongwe. Akomi kolela olieke pinzole bimayena misu milezo bimazo ngake siko oliole misu maye bima milezo bima so yezo bima na mwana seke ko box carte izama be mama na sala carte na ndako na mai ndio na sala la kama na la mama likele bana ngamoko ezate na ke luka mama likele mabo mela na caisse ono wana un jour na ko ke depa na yana kusiete ako kufela mobala lulonga achena na matanga ngamo na banji ko bomba kama mbona ko bomba na shitu ka bwana fungwa na moni kama mbona na chivo leo na bie yawa afudele bana class nina mana ko bomba afudele ba mo class ko etikala ki yeba ke na bana ko tani sabana na ekole na bana ko futela ba mo class ye bani kama kufuta na bana kama kufuta papa na yebi shoke kama nzoto ye pona ke ko komesa mwana ofilelo ko da balolike ho bashibele ya mwana ni kama nzoto ye boye mwana nga kama musume ko na temi nke uzolanda kama na fungule na mwana mbongo na naye matimo ke alobi na kutika na bunke na songa kisuko mwana yangu alobi mbongo yo na kutika boye lokola ngala kola ni élevage na bokola kala eba koko ya boti mama na ngai abana ko boko ya mingi mwana enseignant kutika na kaka enseignant mwana ya mtu mada kutika na kaka mtu mabe mwana nyoka zaka kwa mwana ya nyoka musala nyusu mtu abo akoli nango aboko mwana nango jamais akobosa nango omwana mwana tailleur atatangi na coupe couture te mais mwana azoto ngakoleka ba oyo kutu batanga basilisa oyo atanga coupe couture okomona lelo akomi ingénieur akomi munga asiki mosala ne wana puisque ngai nakola na mosala koboko
yango nalobi te atyanga mwana ngulu na se mwana ngulu wango nasomela azalaki na esika azalaki na esika te nake kosenga esika ya bato atie mwana ngulu afandi mwana ngulu aboti obota ya liboso bana 11 natala balobi kasi oyo eza lipambo ntango nasomaki ngulu wana nayebisaki mobali na kata oyo nayebika kodekuraje po soki oyebisi eke na yingi nasala boye aza kaka te tosala esika te nga nalobi te bisika yesu abotamaka azalaki na esika te esika na kofondango natie ngulu epaka maadi ekondombelo yoti abotamaka azalaki na esika te azalaki na esika baboti na materniteni ekasi nalobi esika ekomona esika eloko eza te yo fo esa olobaka eloko efo ezala ozomona ata balobi ke nzela eza place wana te yo fo omenzela place wana nzela ekokende balobi porte wana efungwamaka te porte wana ekofungwama neti ya baci beton ekofungwanela ngai ngai naye mokolo mosusu tokofanda naye boye na mesa ebala bato bazolanda biso na ngai bakonzi ya mboka bazolanda biso mama oyo aza président dernier ke amona na bakonzi ya mboka parceke ye moko aza na lisolo akobeta tokosini toujours kolanda ye botikala vraimen branché bosabone massivement bosabone massivement na totona kombosi moment kolela te eza masolo oyo fo tolobaka yango mpo bato bayeba po soki ospike bato te ndenge okimaki na mpasi moye moto ayeba eza te ma okontina lisolo ngulu aboti bana 11 aboti bana 11 ngamoko nazwi émotion nalengi nalobi nakobukola bango ndenge nini ndako ya bato nakamwe nabanda kosoma biloko basaki te ngai na banda okende otika bakantine barestaurant nyonso ya quartier na esika nafandaka bayebi ngai bato andako bakamarade na ngai oyo babwakaka bafufu bayebi ngai nakomaki mamwe fufu ezawa ono na ngai ebebi mangu yaka atyeli ngai na kantine mamwe omona bango moko basi bayebi ngai ke ye azwaka biloko kaka ya salite wana nakomaki salite jésus mutu nyonso ayebi ngai na quartier oyo naza partout babana omemelanga kaka fufu elada bakanisi neti baokelesa bana nanga pondo omona atyeli ngai nayebi te eza ya bangulu atie chaque mutu oyo akotala ngai na télévision lelo soit lobi ayebi histoire nanga malamu parceke naza na histoire oyo yanga propre nabandaki ngulu nanga kaka bafufu ya ndako ya banina azotyelanga pondu barestaurant tia mataliki bana soki nakomi namoni pondu babwaki oyo euti na mutuka ebebi ekomi rouge na charge na sac nakangisi napesi moto ya moto ayeye nango abwakeli ngai natyeli ngulu nanga nayebaki biloko na bango ya basaki wana te o son de blé son de maïs o tourto te soki otali bana ngulu wana na minute bana bazokolondela bazofula bango te bakomi awa sikoyo ngulu azongisi susu zemi ya mibale bana nef nase retrouve deja nakomi na porcherie sikoyo nalobi nakotya bango wapi esika kotya bango nde nazangaki nalobi nzambe salelanga bikanga kolo porcherie akomi sikoyo kotuma ntenga amoni bangulu nanga modele bazobotela akomi sikoyo komona neti mwa eloko moko boye ya bien te na force nalobi te nakalime kaka ngulu aye kozongisa lisusu bana nef donc namoni bangulu bakomi ebele ye sikoyo bakomi soutenir ngai bangulu ngai na banda kobokola bakomi koelenga bafutela bana nga classe na vivre quand même kamwa vie ya bien na bandi kamwa ebandeli ya vie ya bien tant que commerce na biso ezokaka boye pante kote wana nde bon bandeko tokimaki na bango bitumba ebele tokutanaka na bango esi lobi nakutani na mosusu otali vie abandaki kovivre na ndenge ndeko wana akomaki vraimen epesaki makasi natali ye boye nalelaki azalaki mwasi ya paster azalaki vraimen mwasi moko bazonore esoko otali okolima ye lisusu te bana ye na vie ya bien ayebisi ngai afandaka wapi na bekatef mais azokende oteka wapi na zigda
na 6 heures wana komi zikila la moki ngonga nini est-ce que abongisa tanda kunai alambela tango bali naye atali santé ya bana yango bazoviole biso bana puisque koluka ekomi kaka ya distance tozosouffrir kaka mpona koliesa bana siko mama ozali liboso na etango ike otobaka lingala oyo bakonzi nyonso bazolanda yo eloko nini yo oyebi biso pour que bakonzi wana basoutenir bino bamama oyo nyonso botumaki na kati ya guerre oyo bose retrouve esika oyo ya kinshasa mingi yo neti nyonso ozwaki mayele ya kobokola ya koteka me misusu bazwi mayele te nyonso etikali kuna estce oza na maloba vraimen koyebisa bakonzi ya mboka oyo bazolanda biso poke basoutenir bino basauve bino na vie oyo bokomi nango lelo. Oui, maman. Naza na souci nayebisa bakonzi bamona ngai te naza na moko toza ebele tokimaki litumba toza na bana basi toza mpe na bana mibali nazosenga na bakonzi oyo bafandi bayebake ndenge bafandi na bakiti wana ntango balongwaka bakendaka na bandako na bango bazalaka mpe na basi na bana ekolo bana bango batangaka ndenge modele bana bango bayelaka est-ce que eza modele bana baningi nyonso baliaka tolobi te ke bana na biso batanga kaka na bekole ya bana bakonzi ifale bacomprendre biso bayoka biso baluka biso basoutenir biso puisque tozosouffrir ebele bazosouffrir makasi baza ta na moyen de vivre te atake aza na bana misato ata bana nini ata boye commerce na biso eza kasi atiki makambo na ye nyonso ndako na ye lupango na ye tikali na ye awa mosusu baza na kipiki nayebi bango bamosusu baza na lubumbashi bamisusu awa namoni babenga oyo toza wapi bazongi lisusu shika akuti bandako na bango basi bakoti vala bato mosusu ye siko akomi telengano batongo lopango na ye moko me moto mosusu akoti mutoko akoti wana akomi oloba te awa ezali mabele na biso bayeboko okota awa ekomi lisusu balingi bazomisa lisusu guerre mosusu sikotango azomona boye bakomi olande ye lisusu ayokisa mokamarade na yakosali atani akimi akesi alongwe bamonya akimi azongi tikapa pasi mpe ekoti po biso nde moto banda kosoutenir mpona kolia mpe mpona koluka ezalaka makasi me banda tokima bitumba mboka wana ekota nzala en plus mpe ndenge toza bo toza na souffrance makasi nalonaka nabokolaka nasoutenaka bandeko na nga basi oyo tokima na bango likanisi depuis toza na régime oyo ekoti awa bokonzi nini bino bosangani boki koluka po asunga bino oyo ata député ata motu moko bosala tisa lelo kolokana bosangani bino batoza na kinshasa boyokani bobongami bobi te tokoluka ata mama moko boye tokoluka ata mama président tokoluka boye député ata na bosala likambo wana te kasi opportunité wana nano epesameli biso te tozongi nano chance wana te depuis bakosa bino na bali depuis bakosa biso wana nga mpe nakoti sikoyo na nkunda na bandi kobokola na bandi tokolona pondu matembele ndonda ngai basoso mpe nazobokola mpe naza mpe na basoso na nga baza ebele na bandi na bango dabord na soso ya kongo nacelemaki atetelinga basoso ya poto ya pondese wana bakamarade na nga mpe mosu naolakisa bango mpe ndenge kolona oyo totumaki na bango na guerre naolakisa bango mpe ndenge kolona puisque tokosala nini banda bakosikosi biso tokofandela bango ti wapi yango nde toyeboyeke batindi ngai balobi kende lokola yo ozwi chance ya kokota na porte wana ya moke nayebi ke porte monene ekofungwama ndenge bayebisi nga te ndenge ozokende otebi ke porte ya monene ekofungwama soutien ya monene ekoki koya bayebe biso me puisque toyeba ta ndenge kolona ndenge boye ukongo eza te tozolona na pasi tozobokola na pasi me ozo ete biso mingi me tosukelawa te ifale lokola yo oza lokola maîtresse na biso osala nini okende okutana na bango soko okutana na bango baya koyebisa biso po ngai nde nazali régime oyo toutaki na bango direct nakoki kosalela bango mabe te soki nga nazwi motu moko bakoki koencadre biso akoki koede biso ifale bango nyonso bazala mpe wana bamona lela lisasela bafamille bamona makambo ndenge ekozali oninga na ye nga moko nsima na nga bamosusu mpe bazali nga moto naalakisa bango ke kofanda boye te lona pondu lona ngai
omoni graine eza moke soki obwaki ngai ezoyebele koyoka soni te nga moko natiaka ngo na mokonzi mokonzi ya mboka azolanda biso bazoliasoleka bato esa message na nesi akolanda yango. bon mama Denise na kere nayebi ete omoni biso omoni ngai soki omoni nga boye omoni bamama nyonso ya bitumba ya kamunasa omoni bango ndenge naye boye naye kosenga na yo olukaka bamama bayaka na maloba te sans action opreferaka te bamama oyo azoya osoutenir ye ake nango mpona avivre ye moko ngai na ye na makanisi na ngai ete oyo ete biso oyo biso bamama lokola mpo ozali mama na ye koyebisa mama Nyaker osunga biso toza ebele tozosouffrir na bana na biso bazotanga na difficulté makasi bazolala mpe na pasi bazovivre na pasi malgré pasi wana me baza na bomo soki yo mpo ofandi nsima mokonzi ezali te ke ofanda obosana bamosusu oyo bazomonana te ndenge tomonani boye tomonani toye kosenga na yo osunga biso osoutenir biso numero na biso ekozala numero na biso ezali 09999 ba 9 eza 4 0 liboso ba 9 eza 4 2693 wana ezali numero na biso soko bengi biso okozwa biso facilement ekozala 0 ezali moko 999 ezala 4 2693 ndenge ofandi na papa mopanzi na ye namonaki ndenge bozwaki vertige mokolo ya namoni ndenge ozwaki chance ya kozala pembeni ya mokonzi na biso ezali mpona kolobela biso mpe bandeko na oyo ya basi baoyo touti na souffrance ya biso ezali ya kamunasa ezali ya STT tozali awa toza ebele mama sunga biso luka biso oyeba pasi na biso tozala na yo pembeni oyo ebe biso tobokolaka na ndenge na biso tolonaka na ndenge na biso na matière na biso moko toformaka mais soki tozwi aide ya keno mama ya soutenir biso tokoki mpe koforme mpe bamama mosusu baoyo mpe bafandi basala biloko te ataki guerre te mais afandi a ondire aza na kati ya guerre azosala eloko te afandi na ye mais biso tokoyeba bamama mosusu oyo bakima guerre te mais afandi ondire moto akima guerre aza epai na ye ondire epai ya moto mosusu akima guerre na esprit mais biso tokimi guerre tofandi esprit na biso eza esika moko tozobokola bana tozolona mais soki tozwi aide ya kolona wana biloko wana ebele mboka na biso kolia malamu biso tokimi guerre mais toye koliesa baoyo bafandi awo ya bango guerre bakima na motu ya biso tokimi mpenza ya manduki bazoboma biso bango bafandi bazotya basi bazotya manzaka kabelo ezanga te ya biso kabelo topesa na kongo ya biso kabelo topesa na lisanga topesa na kobokola mbisi na mai eyebi kosomba mbisi tozokende ti maluku mama tozosomba mbisi okotala biso toza wana toza ebele tozozwa mbisi na biso tookende maluku na babidon tosombi mbisi na biso tosali liziba tosali maziba na biso tozobwaka bambisi na biso tozoliesa bango toza na aide te tozoliesa bambisi wana biso moko mais soki ke opesi biso opportunité ya kokutana na yo opesi biso chance wana te tosala bamaziba wana eza ebele ntango tofungolaki bambisi bato ebele baliaka mama na baoyo balonaki na baoyo babokolaki bambisi wana na mai te tokabelaki bango nyonso baliaki na mbisi oyo ebimaki na mai wana soki ke toza na aide ya bien bambisi na biso oyo ke tobokoli na mai eza ebele tokoki mpe kofungola mpe eloko na biso neti marché na biso bato ya guerre wana bato mosusu mpe baya mpe bamonake bato ya guerre bayeme bafandi pamba te bazoluka na baoyo bakuyambetela si naza suke yoza vraiment papa ya moto ya malamu président kuyambete na mama azoloba deja nayebi kosutike mama bato nyonso na biso toza limwenda na poto nayebi toza mama ya mawa
balika te mama Denise balobi bato nyonso oyo baza na motema mapoto partout soutenir bamama oyo baofeti guerre batiki mapangu batiki babie nyonso base retrouve awa na Kinshasa eza na moto nyonso te azalaka makasi ya koyeba kolibere donc nzambe asali ye grâce azala oyo azali mpona kosoutenir bato nyonso alors yango tosenga aide na bato nyonso ozala député ozala nani sénateur donc aide ya bamama oyo bautaki na pasi na guerre na kamwana ntango nabokaka matende na ngai natye na motu mpona koteka soki moto asengi ngai ntango nazokikola napesa ozomona soki naloni ngai na ngai ebimi ntango nabokaka soki moto ayelenga na bilanga asenga napesa eza lokola bokonzi soki ozwi bokonzi ofandi na kisi eza te kokomi depute eza bokonzi na yo moko na bana na yo na bafami na yo te ntango nga nalonaka babiloko na ngai napesaka moto nyonso ayelaka ngai na bilanga ngai nayeli bino na baporte na bino ya kosenga naye na porte na yo ya kosenga mpe yokeno soutenir œuvre na ngai mama ya pere soutenir œuvre na ngai bino nyonso oyo bofandi bozotala ngai ozala député ozala président de la république ozala nani oza na mba mosusu baza na mbongo ebele koleka mpe badéputé bayede biso puiske ntango ngai nalonaka biloko na ngai naliaka ngai mpona na bana na ata mikate na ngai ntango nalambaka soki moto aye asenga napesaka ye so namoni ke asengi nga vraiment ke aza na nzala mosusu asengaka donc soki bazala na comprendre soki apesi mosala ya koyeba mpena koluka bato nyonso bokimaki na guerre wana oza na capacité wana kasi naza na capacité mpo baza bakamarade na nga toyebani nayebi bango nyonso naza na capacité na koluka bango nyonso na korassemble bango evatement moko na suka ya mission na biso totonga Congo TV na kati ya Molwango TV tobayaka totonga Congo na biso mama yana public Congo na biso totonga Congo bato nyonso vraiment bolandi très bien na kokebe nyonso tolobaka TV ezalaka radio te oyo ezali première émission donc tozala organise première partie deuxième partie tosala mpe na place ye okoka place ye alonaka biloko tokoka place wana nyonso pour ke bocomprendre oyo azoloba na kati ya ezali ya solo mama likambo ya suka po tokomokoma na suka na émission napesi merci na motu nyonso oyo alandi biso nasepeli makasi na boyambi nanga bayambi ngai nasepeli vraiment nzambe alola afungola mitema na bino afungola yango vraiment kosala yango ezala libanga te fungola yango malamu nga na ye na kati ya bikuke na bino na ye maboko pamba te na ye na mosala na ngai na maboko na ye vraiment na mosala na ngai baevre na ngai nazosala bino moko bozomona yango bokomona yango mpe lisusu soki moto aye kosenga ayaka d'abord na esprit na ye ke bafungola ngai mpona kende mpe kosala mpe na continue evre na ngai eza te kokopesa okosoutenir ngai mpo nazwa evre na yo nakefanda na bana na ngai na mobali na ngai te ezali mpo na nation kongo na biso ezali ya kotonga biso nyonso eza kongo ya kotonga mpo tikela kaka te fwati asali badepute topesi bango bavoi bakei kofanda eloko nini basali depute aza wana afandi na kiti na ye okende kosala te yo d'abord lokola ye asaleli bino nzela bino mpe bobongisa mpe nzela eza te botiki nzela asali te mpo depute alonga na tete ya kobokombolela bino te neti nga nazosenga boye soki bapesi ngai aide na ngai babengi bamama na ngai nyonso toye ensemble déjà tosali première part ekokoma vraiment siège monene ekozala siège monene makasi tokosepela makasi bapesi biso etandi wana ya monene bapesi biso na bamoyen bahéctare bapesi biso na bamoyen balobi bolakisa biso makasi na biso en tout cas tokolakisa bango makasi na biso merci beaucoup na soka ya émission na biso nakanisi makambo malamu kaka na kaka mbala moko ndenge wana na vraiment de bonnes choses ezali vivre biloko na moko asali depuis awuti na guerre ya pasi mpe ya mawa ozatakila mbongo na ye atali biloko atali lopango atali bavie aleli pourkui makambo ekokotika te esilaka eloko nini esilaka te eloko nini esilaka te azokoya koloba mingi mpona wakokota makambo eloko nini esilaka te eloko nini bandaka na mboka oyo RDC eloko nini je confie à mon président de la République fatigué, je suis le béton.
Parce que nous avons 100 ans. Merci là. Dès qu'on a mêlé avec la caméra, merci la nouvelle folie. Merveilleux. Là, on a montré maintenant cela, il y a oui, pourquoi pas. Papa, jamais mon merci à toi. Et abonnez-vous massivement à tout le monde. Merci.